Ani Makwakala, nayebisa yo, ngai neti ye Ani Makwala, nayeba vie na ngai na nini wana naloba. Ani Makwakala na Nabia yango ye Ani Makwala, so Ani Makwala akanda nango, oh. Vraiment, baoka somo te. Soki Ani Makwala ebi efi wana alobaka ba n'importe quoi. Omoni bato babangaka yo, regarde moi bien, nga sedi bon, nayebisa yo, omoni bato babangaka yo, oyo bazwa temps répondre yo te, so babangaka yo. Nga sedi bon, so okende nga na keno mabe ya faux, omoka ndo wana poto wana, ose retrouve na chambre na nga kosala baje te. Omoni bato barépondaka yo te, ta mosusu onde babangaka yo, aba neti basedi bon, neti ye nabenga na mwana na bo mokolo. Normalement aloka Michael Jackson ya normal. Ani Makwala, keba. Ani Makwala eza mbano suka, tu ne connais pas, oyebanga bien te. Naza impoli koleka yo. Nga nako bando banda nono nokeno banda lelo ti suka okendanga epai te, soit disant Ani Makwala. Ani Makwala, banga makambo, banga makambo, nayebisa yo, banga makambo, banga makambo. Beauté, j'espère que vous allez bien. C'est bel et bien Vanessa Herwig. Je suis coiffeuse professionnelle. Je confectionne des perruques. Je vends des laces frontales, des closures, des extensions 100% humain, 100% cabello. Je suis installée en Belgique, dans la province de Liège, précisément dans la ville de Spa. Si vous voulez avoir une belle tête, si vous voulez avoir un beau maquillage pour vos événements, n'hésitez pas de prendre rendez-vous ou de me contacter sur +32 465 32 36 38. Vous ne serez pas déçus. Si vous voulez avoir des conseils ou comment installer vos perruques, celles à la maison, n'hésitez pas de vous abonner sur Vanessa Herwig. Vous ne serez pas déçus. Bisous, bye bye. Naumela na se yango, natuta tolo te, yango nasala fière te o na loboko na ye ya nguya, yango nyonso ekoki ae ae. Na nguya na ngai te o, na bolingo na yo Nzambe, yango nyonso ekoki, yango nyonso ekoki o. Mpona nyonso oza kosalelanga, esengo nanga ekomi loyembo, naye kokumisa yo. Kumama Nkolo Yesu, Nkolo ya bomoi nanga, nakumisi yo mama, bolingo na ngai ya motema, Nkolo ya olopotanga mosika, mama, Nzambe ya baorphelin, mobali ya baveuve, yaya, bolingo na yo na motema na ngai ekosila jamais. Tant que je vivrai, nakobanda koyembela yo, kokumisa yo bomoi na nga mobimba e. Na mokili oyo, Yesu na ngai, namoni moto te, moto te oyo akokaki kokufela ngai ye, bonga nazwa bomo. Ata papa na nga akokaki kosala ngo te, mama na nga kutu akoboya na ye. Oui, c'est vrai, Yesu okufela ngai, opesa nga bomoi, nayebeli yo. Mama na yo, yo Nzambe ya bomoi na nga, moya miso na ngai ya esengo, kobama na yo, mosantu na lola, Nzambe ya bomoi na nga, bomoi na nga. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabone, bosabone na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Songo oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Il y a dans la lignée, il y a dans la nzela. Poso na misuni nyonso, susi emema ye. Baresi baza na biso na lelo. Ah, baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire. Voilà, Barési Baza, je suis encore là devant vous. Merci beaucoup à tous les internautes. Merci à tous mes fidèles amis, à tous mes abonnés, à tous mes vrais vrais, à tous les amoureux d'Exemple Télévision. Mais la Zéro Bêtise, vous s'abonner pour un vous s'abonner pour la Zéro Bêtise de Télévision. Et la deuxième chaîne à lancer. Bientôt là, bon, nous avons grave, bon, nous avons un film. Et je vous signale déjà, tout le monde a fait un film, moi, comme cadeau à papa, oyo eza produit na Exemple Télévision. Nga moko Baresi Baza, nouveau producteur mature, ebengi elobi nango ye moko Dacosta Moki na le coach. Je te salue. Donc, grand merci à vous tous qui êtes tellement nombreux, qui êtes tellement nombreux, pardon, devant mon poste télévision en train de me suivre. Malgré beaucoup, tala bapublicité te, eza mpo nini ko baabonné na ngai, bosalanga plaisir, botalaka bapublicité, boignoraka te, s'il vous plaît, esalaka bien. Bonsoir, bonjour, fidèles amis internautes de partout dans le monde où vous allez suivre cette émission d'aujourd'hui. J'ai un invité dont je cache d'abord son nom. Je dis un grand merci à Dieu qui est à la prise de vue, un grand merci à Yannick Chamba qui est mon sponsor, mon patron, mon boss. Motema Clarisse Ganga, maman sociale, malgré le mode de confinement, mais nous, nous travaillons, nous faisons ce boulot parce que sans kosala mosala oyo, tokozanga ata mwa lipa, mwa 100 francs et tout consort. Et puis biso tokanga balocataire, biso donc te tosombi. Moto mawa kotala ngai, soki osombi yanga lopango, ekosala bien. Là, c'est pour blaguer. Donc faut kofuta mpena baloyer ya bato et tout consort, donc ekosala bien. Grand merci à Malik Arafat, Arafat Malik Lemo Mabiti Chikito Joko Jules Molamputu Egato Kamazi, mon papouche Jerizinga na Norvège, mwana mami. Merci à Monica Makamofi des disques. Merci à Bébé Seigneur Maman Kinaya Prix Naël. Un grand merci à Lina Foukia Maman la Bradson. Bon, Pena Ebele. Bonne guérison à Malolo. Bon rétablissement à elle. Loris la Congolais. Je suis avec un acteur comédien. Affaire poison yango mpe lobami lobami mpe mwa mingi, me bakomba bato mosusu mpe esitame mpe na kati ya makambo ya baaffaire poison ya Ada Ilunga et puis Raïs. Toyoki bakomba bamaswaku, c'est dit bon et tout consort, ebimi bimi na kati par rapport ya baaudio oyo la fille Eliana Anima Kwakala basalaki baconversation et tout, bomonaki yango mpe sur internet. Et puis en fait tozongisa yango, mais to avant nakotisa, c'est dit bon, tokokende kaka plus plus na wana non te, mais wana mpe tokobeta yango parce que bakomona bango mpe eza cité pour que biso tolandaka mpena information na source, toyingaka toyeba vraie vérité, qu'est-ce qui se passe, qu'est-ce qui se passe. Mais je vous signale déjà que Ada Ilunga se porte assez bien parce que akolandela traitement na ye pas mal. Nzambe akosunga ye, akose rétablir. Deo so oza d'accord nanga, fongola biso pour dire bonjour et bienvenue. Bonjour. C'est du bon bon. Barezi Baza. Pampada. Bonjour na bato nyonso baotala biso na minute oyo, bato to olinga, c'est du bon, mbote na bino. Nayebi ke mikolo ezaka mode palin, tobangaka ya corona parce nga na obenge yaya, parce que ye moto aodomine na minute oyo. Mbote na bino vraiment, ye moto vraiment na actualité. Santé kitoko. Ouais, santé très bien par la grâce de Dieu, sauf quand totoleka na bafièvre. Moi bafièvre ebete ngai, mais ça va quand même, Dieu fait grâce. Oyebisa bato balingaka yo. Oyo bakozala bakota l'émission ezongo nini? Nasa bango, nalela bango, nalela bango makasi. Moni balasanga toujours fidélité oyo bazala nango envers nga. Des fois totourne te, mais omona mikolo toa stop, omona ke baobenga, baotuna, ça prouve que non, balingaka nga mingi. Nga mpe nalela bango fort. Voilà, c'est vraiment ma acteur ya vie ya Queen Mada. Ouais. Mama puis ya Queen Mada aza bien, sauf qu'aza éprouvé à perdre grande sœur na ye. Mais sincère condoléance, notre maman aza na deuil na miti okutu, aza awa na Kini te, aza na Lwanda. Akufe parti ya Lwanda, ye ake kuna. Tala kaka, eza likambo ya famille, faut kotya présence. Ok, d'accord. C'est du bon déjà tosoya soya na bayebi que acteur ya vie ya et tout. Bon, mais pe na théâtre ouais, combien de temps? Ouais, j'ai débuté ma carrière depuis 2011, hein, ça fait déjà 9 ans. Ouais, 9 ans. Ouais, 9 ans déjà, donc voilà. Et bien 9 ans. Ouais, très bien, à merveille. Malgré tout, yebi kaka mosala na biso, badifficulté, baproblème, Nzambe aza na place na biso, Nzambe aza nde kaka moto akoconduire biso. Te, so olobi bato baotala biso na Poto baoseka fort. Eloka mambo olobo Fabrice Emola ya Solgan Tseka, napesi ye mbote, aoseka fort. Nga najoua bafilm ebele, baprincipal, najoua Kiyungulu na Top Vision, na joua principal, na joua Zuwa oyo nazala mobala Barcelone na Top Vision, na joua Ndoki ya vie na nga nani ecartonna mort, na joua Erreur ya vie, film ya papa Serge, napesi ye mbote, pasteur patron, ezala na Top Vision, ecartonna fort, na joua Lifuti na Top Vision, principal escroc, na escroka l'or na ndeko ne Marina, carton na Poto. Na joua bafilm ebele dino oyo, bafilm lokola ba Ujana, bakijakajaka lingomba ma mwana kutu, nga kutu koloba yango te. Na joua baprincipal ebele, bana Poto nde baza bayebi ke c'est du bon, un bon acteur. Kobukana te ya baje kutu te, non, parce que tozwaka baretour, tomoti tozwaka boye, tofandaka mpe mona mona WhatsApp ezongelela yo. D'habitude so na kutu bato batalaka nga, so basola nanga, esanga ah, epi ki oza mystique ya tomona wana, ojua otikala na rôle moko, tojua barôle tout, oza stationné, toza dynamique, barôle tojua yango, ojua bien. Nga mama abenga, amonanga na nzela, auti Poto, tokutana na ye, aya na Kini awa, auta Belgique, abisinga bi oza vrai escroc. Na se mama ah, escroc comment? Esinga bi comment se fait-il okokosa Marina na Flore bongo, ozwa yango bien, on dirait ezalaka vie na yo. Eza mama mosusu tokutana ne mpe, mama mosusu tokutana ne mpe kaka na ville, auta France, ayesinga bi eyima mosala mosantu na film ya Ndoki ya vie na nga nani, oza motema mabe. Nga mona fana bi oh, seke ti bato balobaka boye, seke mosala nasalaka, barôle na jouaka, nasala yango bien, ti komisa bato baloba boye. Parmi bafilm to otangi wana, quel est peut-être le film oyo emarka yo mpenza? Makasi eza Ndoki ya vie na nga nani. Eza film wana joua tozala na mboka Marie Jeanne, mama na ngai naka teti Ange ando bimela nga, yaki mayonnaise, moto ajouaki yango, Ange abimela ngai. Tolongo wana, toye na Kini, tofanda na ndako ya papa Maswaku, mwasi na yaki moseka, naza cordonnier, nakomi kovivre na Mosantu. Mosantu aozwa nga, opesa nga babien. Na nsima mikolo baluki lisusu Mosantu, ape Mosantu baboteli lisusu babien na bango. Donc film wana emarka nga makasi. Voilà, à part ça, film mosusu mpe oyo na santa vraiment ke emati nga so dima tiaka su, film ya mibale nini oyo, Lifuti oyo na joua escroc wana, na Erreur ya vie oyo na joua mobala Gabriel. Donc na marka partout. Marka partout. Partout, kobukana te. Bakulutu oyo bakomaka bafilm bango nde bakanisaka na yo to yo nde moto okendaka mpe olelaka? Te, nga alela film te, nga ma nalela film te. Nga so obengi nga te na ndenge bien, nga ma so obengi nga na oya, so obengi nga mpe te na oya te. Nde eza ah, ve nanga tianga na film nama te, na mama wana te. Bakoleka te, baloba ah, bakoleka biso tuna bango so c'est du bon rien. Yango omonaka bafilm ebele nakotaka te, po lelo bato ebele bakóma lelo ah, vie tianga na bete eloko ko non, faut mutu mosala na econvaincre bato, bango basepela na mpo batya yo. Donc nga je peux pas forcer, nazala bongo na nasengaka te. Nafanda mpe nafandi boye, Fali Maswaka abengi nga, napesi ye mbote, chuchu ya papa, chuchu ya mama, leve ekwalanga, c'est du bon, plaqué place oyo. Christian Doz abengi nga, mon chef, napesi ye mbote, plaqué place oyo. Nafanda boye, ya nono 8 amele amili, aza parmi bato bacontribua na vie na nga, na carrière na ngai. Atie nga papa Serge, ah, pasteur patron, abengaka batie nga le vieux Edo Kaum, napesi ye mbote. Ah, film nde bokoma botia Sediba place oyo. Na forçaka te. Donc eyaka naturel. Omoni soki oforce makambo eza bien te. Résultat eza bien te. Tala bato oyo mingi basengaka batia wana film. Omona bajouaka trop mais bao marquer bato te. Ah, eloba masala nga hero, eh? Eh, hero napesi yo mbote. Acteur moko ya bien, jeune moko molai, tala kaka. Nakabanga. Bango bakojouer ebele mais baomarquer bato te, yo marka. Oh, nga marka. Eh, omoni babana poto watala bayebi ke Sediba marka. Tala nga marka na bandi ya zuwa. Bana pale mikolo ya bakotala mpena baémission nyonso, bakotala bathéâtre, tout ce que akoloba so kosi bango bike bango. Te, nakosa te. Omona na bacommentaire bayebi biso Sediba un bon acteur. Tala Barezi, ah, nga joue bafilm ebele, nga na baacteur oyo te bazala bajouaka eloko moko. Non, moi je suis partout. So otali ngai sérieux, mwana sérieux. So otali ngai escroc, escroc. So otali ngai motema mabe, motema mabe. So otali ngai moto akolela, moto akolela. Kami te lomo ezobima mikolo te, source na Maswaku TV, bato bacomprendre, bacomprendre, bato bacomprendre. Sauf que so un mwana bafilm mosusu toyaka te. Mpo ya nini? Mwaki motema mabe mo ekoma baclan ekoma, ah, tokobenga te mpo ye aza bazalaka na kingani. Biso bato na biso nde fo tobenga. Problème nde yaka yango wana. Bino mono bobanda baclan oyo. Te, biso toyaka clan te. Yo bokangamaka bamaswaku. Nakangama na Maswaku na Branle mpo ani mpo tosi comprena toza na bato. Omona mosala biso tosala oyo, bato ya mitema mabe baza trop. Baresinga ajoua ndoki ya vi na nga nani tojoue premier jour na zamba na campus. Film wana bana poto bayebi yango, ecartonna vraiment na biso mambasolo. Grand frère moko ya théâtre ayebisanga, nakotanga nkombo te par respect, ayebisanga abi: "Ah, leki na nga, ojoue film oyo bien, mais nayebi so eloko moko, fosambela makasi, tentation oyeya." Apesi nga conseil, apesi mpe Chicago conseil. Napesi Chicago mbote. Apesi nga conseil, nayesi abi oyo asinga bi fozala vraiment intelligent. Après 3 jours babwakela malade. Apesi nga asouffra. Baresi nga afanda na ndako, nzoto moye te. Donc so moi ebimi, naoyoka molunge, nakomi okwanza partout. Na comprendre nabi: "Ah, yango naliaki eloko nini yango mosala nga nzoto boye?" Naki hôpital, eloko te na hôpital. Mama wana moto amona na nzela, asenga: "Oh mwana, yo boboki loba nada apesi ti baprière na baosalisa nga na bakisa bokoko ntina nazonga normal." Bo parce nafanda ngo na réfléchir, nabi: "Ah, ti grand frère alobaki eloko, seka amonaki eloko ya mabe ezoya." Donc mosala na biso ezala mambo ebele. Baresi nga asambelaka fort, kobukana te. Oza parmi ba top 10 ya bacomédien bakaka makisi. Ezalaka kaka bongo. Baresi nga ntango na bandi théâtre na nga na Les Étoiles de Bobo, na epai Yasmine, eh? Oh, nga moto asasanga théâtre levé Bobo Manoka ve na nga, napesi. Oui, c'est mon vieux. Azwanga mabe: "Yo faut tika rap po ve rap." Oyebi ve aka rapper, le président Bobo Manoka, mama na moto rap ve na nga sala nga na super. "Yo faut wana osala théâtre." Ah ve taka baépoque wana ba 2011, 2010, moto ayebi soki oza na rap eya na au top na Kine, bayebi soki okoma osala théâtre. Cv nga osala babiloko te. Mwasi nzoto kitoko, biloko mwasi nanga moko moko nyokolonga ya solo. Nzambe asala yo na kanda, ekoma tosolola, ekoma se ya mikanda. Kanisa ndenge nga na yo tobandaka, nakokaka te kokabola yo na bambanda, nakobengana nga ata ya kanda akabola bitumba oya bambanda. Chéri, sokobona yo libala, okozonga na mbandaka, okozongela lingwanda. Barezi naka rapper, kasi kote koma c'est du bon nde euta na rap. Ouais. Cédric. Cédric nani? Cédric Mboma Kadia. Ah. Ouais. Parce que kuna ndenge aka babi yo foma c'est du bon. C'est du bon depuis 2014. Ah. Et 2004 plutôt. OK. Donc soka ba c'est du bon, ba on est ba pirate, c'est du bon de yo. Ah. Moi je dis vrai. Après c'est masanga Copperfield. Hein. Copperfield. Ah, Copperfield Ange Noir. Eh, Pires. Eh, Pires. Voilà ma bon, moto akobeta lisolo ba rap yo yebi. Si oseki boye. Ah, yo kuta kobetela te mpo yo yebi nga. Mana poto mo moto ayebi nga tongo. Ouais. Voilà, et puis bon bah monsieur que non, faut tika. Faut tika rap osala théâtre. Nga na ngo ah, nga na ba théâtre te, ah maboke ve. Sasa nga maboke. Nga mna na rap. Ouais, déjà koti pe. Il a koti kombo pe kutu déjà. Groupe ne pe, groupe ne epela pe so à l'époque wana. Les Étoiles na Kini. Ah, na CV esimba te. Jour mosusu tokutana na super RS certain samedi asenga yo. C'est dit bon, yo lobi faut ya répétition. Na se ah fait. Nga ba biloko ya te. Akabela ngai larme boye wana asenga biyaka lobi rep. Na ya euh, ba répéter lundi, lundi ya rep. Na bia ape vie na nga na respectaka ye nakoma na okoma nakomi boye apesa nga teni mauvais souvenir na nga na théâtre ya jour wana. Bapesi nga teni moko ba complet moko tondolata ya Varese boye ya RDC. Nalati yango eh, nakota na sikoyo à l'époque wana nakuta ba Muscador, Yam, Samuel, bato ebele bafendi taka nayebi na ngai eloko te bakotisanga na scène na joua mapapa bato tu balala na koseka na bia nga na ya na ngai te sika koma osala ngai soki omi mardi petit nanga fo ya rep via na nzambe fa bakiselaka ebele ti so nakoma moto ya théâtre boye nakoma mpe théâtre boye grâce na ye le président Bobo Manoka na vraiment reconnaissant vraiment ti mpe ndenge ekei mpe ekoma na ntango moko boye na namona nga avion ah, atyanga na tv te nga fo nalongwa na nga nalongwa esiko nake epai Yasmine wana 2000, 2013 sentiment ngo ekota nga ti eh, nakomi mpe Yasmine boye nakomi epai Yasmine boye eh, role pamba pamba siko epai Yasmine akini awa bato akida mpe makambo autosala mami wata ntango atie nga boye oh, bato bango moyeba nga mpe sentiment ekota ti lelo après groupe ya Yasmine eya kokufa na 2015 na olongwa 2016 nakoti nanga na groupe ya mama vie ya Queen Mother. Elengi déjà ekota kolinga kotravaille kana bana basi omotravaille mbani masusu te à part Bobo. Non, au fait euh, nasala siko analyse moko boye ah, na nga préféraka groupe ya basi wana ya basi na comprendre phénomène yango te groupe ya mibali ya nango mabe te mais baréalité ebele tokenda na barepete tomonaka ah, nga mvomeka ya mwasi mobali te so mobali seke fazala ya lokola baresi asali groupe hein? Place naza esimbi te na baresi nayebi ke toko se comprendre, tu comprends? Nake te imagine nga na groupe ya mama via nasala bafilme na nga nasala bagage na nga producteur ala poto atindi mbongo na tourne biloko tala mama via so ba leader nyonso baloka ma via mais bato ebele balongwaka groupe te. Imagine moto okoa maswako wana na kombo na Congo oyo na théâtre na poto wana kombo malongwa ata na groupe ya mavia moto okoa bonli tusevo alongwa ata zaka na groupe ya mavia mavia atikaka biso tosala oyo esengeli mais respecter kaka jour ya rep, respecter kaka tournage, c'est tout. Je me sens à l'aise, je suis chez Mama Via. Nasala ba film na nga producteur pa tindi mbongo nasali ba film, nasali pe ba gag na nga. Non na oka tindi ba leader musu amoni bongo ah yo producteur tindelo ndenge nini pesa nga mbongo wana nga mona sala ngo ye mama wana raté. Donc toza à l'aise. Donc biso lobaka nini? Mama Via trois fois leader. Hein? Ba masok ba ba deux fois leader, ba biso ba c'est ba un fois leader. Bukana te. Omilingaka trop epo assurance ebele. Avant nanu omoni nga nde na vivaka boye. Hein? Na milingaka mpo ya nini bareseau mondo oza a mondo olati short no eza ya yo omoni kaka nalati bao na nga na kongo ma moto nango te eleki ya bato tout na vivaka bongo omoni yanga o ezala nango omoni baleviso nalati o yanga eleki ya kongo ma tout ata borsalino eleki ya bato tout yanga ezaka ya ngai donc namilingaka mpo na envie bato mosusu te. Omoni na vie soki oasire na yo to milingi te etinda yo na envie na nalandaka ba resite ah masa na nga nayoki bien ah masa na nga c'est bon mais so na envie ah nzambe ya bareza na ndako monene boye ah nzambe nga mpe fona nazwaka ndaka boye na naye na ndaka ba réseau aya keto ebe to pamba na tana na ndaka ba réseau ah ndaka ba réseau ya ba réseau bien jour ba réseau ya pe na ndako na nga osepela, c'est tout. Je suis comme ça donc na milingaka nao makasi. Je suis comme ça, mon frère. À un moment donné, tout le monde disparaître sur scène, c'est-à-dire quoi? Kimotema mabe kaka nde nayebi soki oti ntango nazwi bamaladi wana esenga efai nafana na ndako tourne ebebisanga ma yo kutu tokutana na nzela esenga sedi ah bango boko batashi boye nde nini naso ah mon frère na baproblème tosola no me nayebisa yo te esalaki baotraite ngai bon natalisaka na ngai te moni biso bana nzambe koluka kotalisa ngai bandaka ngana nakokaka bamama mwana te mama ndaka nganga te bayebisi nga kaka malade ampesi bando traite nga surtout oyo asali yango ye na nzambe na ye. Non mokili yaka momoni nde toza awa balobaka mongala moko mongala moko. C'est du bon boye omona botolaki yaya moko boye nzele na ye. Te, nga na mama wana nango te. Mifi Feko, je te salue depuis Belgique. Ayi mama na oloba Mifi Feko, mama ni mama, Nzambe ya Ifeko na biso babe bientôt aya Ifeko tosala waka bongo. Omoni nga selibo barancune nani ya babasi, koluka baproblème, obotola na moto ya bagenre wana te. Naka trop réservé na palais. Yo yebi nga bimaka des fois kobengaka c'est bon, yaka na boto na meliso ata bofona soka ya na ndako. So moto ando oloba na babiloko bo bato baloba mpo bacréer kaka, mais aswanga mo nayebi keloko eza te. Naza bagenre wana te, naza bareseau nga na yabo. Je suis toi 5 babito so 5 garçons na yaya liboso na baleki oyo batalelaka nga, donc na temps bêtise te, temps bêtise eza te. Problème nde yango wana. Est-ce nga mobe yebona miso so miteki tata labi mpo nini na elongolaka baa mike boye, matoi mike, miso mike, monoko rouge ebaba ndo lokola mwana moke, mais na mokolo nga na nzeta lipela. Bon, omoni nga na kati ya nzoto naloka moni pama soki na asala bamaquillage nala koko kati na ngai nde ya bongo na mokolo, mais morphologie ya bana mike libanda, tu comprends? Ouais, kobukana te ya ndemo na yo, yo apeti na nga te. Yo na plateau nango obengaka peti na. Oh, apeti na nga te na age bala poto mamasa na ngai. Donc ntango naloba seke toyebani. Bon, o vie na nga vraiment omona vie barési baza. Voilà, comprenez comme ça, c'était pour aviser un peu la galerie. Vous êtes tellement nombreux à nous suivre. Grand merci à vous tous. Donc, c'est avec plaisir, j'ai toujours cet amour de vous présenter cette émission. Alors, si vous voulez vous procurer de belles perruques, de beaux perruques et tout consort, alors contactez Vanessa Airwig. Vous allez voir sa publicité à la Belgique. Et puis la fille, moi, c'est là, non, makasi. Bedi Tumbala championne. Ah, la petite. Pembe, hey, ya Bedi. Voilà. Donc oza na besoin baperruque ya kitoko, mwasi nyonso okotala nga oza besoin okóma mpena kitoko, baperruque ya bien, bamaquillage ya kitoko, contacte Vanessa Airwig aka na kati ya Belgique wana. Ah bon? Donc ouais, Vanessa Airwig, ye mpena asaka baperruque moko so otyango mpena oboleka lokwa plante lokwa, donc nayebi te, très. Nana bato na otinda baki kuna, baLeticia Ngolo, mama ni mama depuis Londres, alikolo alikolo. Mututu oza musicien, tous les musiciens congolais ou je sais pas moi de quel pays okotala biso, oza na besoin se produire na niveau ya États-Unis d'Amérique, alors contactez Patrick Jomali. Patrick Jomali yaka mpena na niveau États-Unis wana. Alors ye plus aza mpona production na bino bamusicien na biso, surtout bacongolais. Alors faut contacter Patrick Jomali, ekosala bien. C'est dibambo ma lampada. Lampada elakisaka nini? Lampada eza na portugais ampoule. Mpo bato ebele bamona yango neti ka lampada yango neti ka bilo moko ya bamoto, mpo nga bato ezongelanga mabongo. Voilà, lampada sikoyo epesama ndenge nini? Na mama vi yake Angola, retour na ye na 2000, 2018 totourne, nayaki na retard, bato tu bakomaki wana taka biso lemba kozwaka batransport ya tika Savubu. Naya na moto, nakomi boye, kokóma nakomi, mavi amoni nga mosika, atienga e lampada naye pembeni nabi: "Ah mama, lampada elobi nini?" Nanga singa bi ozalaka mwinda te, omoni oza kuna, namona ye bato tu, naomona bango te, namonaka yo nde moto oya. "Ah mama, nanga mwinda." Esinga oui, okaka na lumière so te, moto aosentir ke yo oza. Depuis jour wana nakoma lampada. Ndenge mabe te, c'est en portugais. Bato bo bato bayebi portugais, bayebi ke lampada eza ampoule, ouais. Na ndenge bangiringiri yango, toki lisolo ya bio église moko na Ngiringiri wana, c'est bon, oyebanga swaku bato Ngiringiri. Bana balobi nananga na yebana, bana balobi biso oyebi nini, tozozala baprière, baprière, baprophétie mpe tozozala baprière, bajeûne, prière jour tofungola, bayesi biso yabi bomona bandoki bayini na bino babima, bokamwa. Ah, na ndenge prière wana, ntango bofungola jeûne, omonango normal bia elobami nango kaka, mais ntango nakoka babilo ya bongo na bi, ah c'est ma moto oyokaki bandoki yango ya ba oyo tomona baloba bato balinga salir bato. So otuni mo ofanisi bi est yo ti oloba mambo ya baeglise yango, omona daye mabe moko te. Bato yango oyebi wana baloba mabe wana, mais soki tokutani yaka kabela 1000 francs na nzela, n'importe quoi. Mais on se reproche te église. Te, eloko te, eloko te. Biso osambelaka eza kutu oyo ye alobaki wana so eza ya bango kuna, je sais pas, mais ngai na oloba oyo ya ngai nayebi. Église osambela eza? Ya na Ngiringiri, oui, ya na Ngiringiri. Omoni mama mwana nyonso toyokaki yango, ngai bia eza mamo toyokaki, toyeba bandoki. Bandoki nde omoni ndoki so ameki yo, akoki yo te. Alinga bandolo babilo bapa salir bino pour de kobotola basi nini na Berezi. Barezi, regarde moi s'il te plaît. Nde nabolaka fujo, c'est toi à l'ancien. Nga nde nabosi bona fujo mpo nalinga mwasi fo aboyanga. Bandoki nde baka bongo. Omoni ndoki so aluki na buta kokita, oluka aloba biloba aloba na moi, eza clair. Bato bango soki towana ta na bango te, toza mpe boye, toza mpe bango banchort. Nga mo tala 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 eloko bi bandoki. Ba vérité bongo ofina moto bato ti. Nani te? Bamisalasala wana, ndoki aza te, ndoki aza te. Ye baresume ndenge abangama, baresume ngo so alali so mpuka aleki tuna ta bapetit fois na baso na au nom de Jésus. Nabangaka na makasi, nabangaka makasi kobukana te. Biso tosambelaka Jésus de Nazareth. Jésus Christ de Nazareth. Baje te, le bon Dieu. Omoni Nzambe basala ne baje te. Okobanda okosa mokili lelo, mais un jour Nzambe adévoile oyo alakisa na miso ya bato. Obanga nini? Obanga bague oyo? Ah ok, c'est bon, ouais, 1 mètre. Donc comprendre bato balinga kolobaloba. Nga ntango batina biloko bongo mpe eyaki na bia oyo eza bandoki oyo bato oyo ba révélation. Tozali problème na ndeko na bino mwasi ya théâtre. Ne nani? Barcelone. Te, eh, Barça toane bien. Ebi tokutani dernièrement, singa bia c'est bon, lansa fièvre ese bia ke nga komi nanga na western moko na Bandal awa. Donc ala se ah, faut bayekisi ya bafièvre ebeta bato makasi. Problème na ye te, sauf que problème ezoboma biso nini? Baresi, omoni ozala na chaîne no travailler na bosolo, c'est-à-dire il faut pas créer biloko eza te mpo batala okotisa mbongo mpo ozwa baproblème na bandeko na yo te. Baresi, so osala mosala na yo na logique, Nzambe apambola yo. Mais soki osala chaîne na chaîne YouTube, nga c'est dit bon, je suis là juste mpo na créer lomo bato batala mpo naloba biloba loba, mais c'est bien, bato batali, nakoti bavie et après naoza baproblème na bandeko na ngai likolo oluka kosalir bango, esala bien te. Na s'adresse na motu te, mais c'est juste conseil kaka mpona kopesa bato. Voilà, c'est dit bon, d'ailleurs oyede biso oyokaki no lisolo avant de ayede biso, oyokaki lisolo ya ba poison oyo ezwaki Ada Ilunga. Oui, nayoka lisolo. Toyaki na président Ada Ilunga, c'était le samedi, hein. Toyaki na ye, ngai ye Maswaku Branli, expliqué biso mambo ebele. Nayoka epasi, nayoka epasi surtout. Omoni ngai naloba eloko oyo, bato ya mitema mabe bazali. Barezi, bato ya mitema mabe baza, ça fait très mal. Nayoka epasi. Président Ada babota ye ye moko, ayanga mama na ye kaka. So moto abongo oyo élimine ye, dis-moi, ebi trouble nini olingo otika mama na ye? Ça fait très mal, mais nayebi ke Nzambe aosala quelque chose. Déjà kuta komosala eloko ya nango te. Voilà, avant nayoki audio moko boye oyo naza nango, d'ailleurs oyele biso atila biso photo moko otala ndeko moko baolakisa wana, soki oyebi ye, peut-être oyebi fi wana. Tila. Eliane. Elongo nde nayebi yango. Ouais, elongo nde nayebi yango. Bino bonéglige, bomona eloko te, bomona ye kaka komi. Mais parce que toyebi ye te. Kaka boyebi kaka otaki États-Unis, bozwi. Na nini neti elongo wana vraiment, na nini, n'importe quoi. Malebe, c'est dit bon. Ah. Nana biso na audio, toyoka nano audio oyo biso mibale na yo na ba internaute na biso. Donc voilà. Wana naloba. Anima kwakala na sedi. Nabia yango ye Anima Kwala, so Anima Kwala akana nango. Oh. Vraiment baoka somo te. Mon Dieu. Ah, te lokola nono ye te, ye te, ye te. Nga nalinga na basa bongo te, akosi nga te. Te nga basa bongo te. Ah, lokuta aza vraiment siko lokuta, aza vrai lokuta. Oh! Katana, katana, mon frère na explique yo aza eloko te. Eh! Tantine, zalaka na vérité, hein. Zalaka na vérité, tika bilobaloba eza bien te, koevate makambo ezala te, hein? Eza bien te koloba makambo ezala te. Okobetela biso nanu oyebi. Fi wana namoni elongi yango sikoyo. Eza na explique na fi aza na lokuta makasi. Fiango abe azali na relation amoureuse na Ada, bino bofanda na te. Moi je sais pas. Tofanda na Shaba, na explique yo. Jour tofanda na Shaba, namona président Ada te, namona ye na bacomédien te. Tofanda na Shaba. Nani te? Ada ou bien la fille? La fille, namona la fille na bato, mais président Ada azali te. Yo, Eliane. Eh, président Ada azali te, ni comédien oyo ngai azalaki na ye, c'était papa Maswaku na bajo moko ya mécanicien abongisela Maswaku voiture na ndeko nde moko awutaki Chine. Tofandi na Shaba, tolia, tomela na biso. Maswaku aremarquer fille wana otala nga trop. Eliane. Ah, ye aotala nga trop. Maswaku asinga: "Ah, c'est bon, namoni fille moko otala wana, boyebani?" Nabi: "Fille yango nani?" Nabwaki sikoyo misu na nga boye, misu na nga ekutani na ye, na remarquer otala nga, nabengi ye: "Yaka." Ye: "Ah, bonjour, bonjour, namoni totala na trop." Ayesinga bien: "Oui, natala kuna bathéâtre, nafanda so na États-Unis, natala kuna bathéâtre." Nabi: "Ah, merci." Adobetela lisolo ya théâtre mo atala nga. Na suka asenga numéro ya telefone, napesi ye numéro ya telefone. Fiango Eliane. Eh. Thank you. Omoni, depuis napesa ye, abenganga te, naza na numéro ne te, ni compte Facebook. Ce sont des mensonges ya lokuta na mwa mwasi wana. Non, soki anima kwala ebi efi wana alobaka ba n'importe quoi. Omoni bato babangaka yo, regarde moi bien, nga sedi bon nayebisa yo. Omoni bato babangaka yo, oyo bazwa temps répondre yo te, so babangaka yo. Nga sedi bon, so okenda nga na keno mabe ya faux, omoka ndo na poto wana, ose retrouve na chambre na nga kosala bajete. Oh, nasoma masolo. Yo banga anima kwa. Anima Kwala, nayebisa yo. Ayebaka vie na bino ba. Oh, ngai neti ye Anima Kwala, nayeba vie na ngai na nini? Neti ye Anima Kwala ayeba vie na ngai na ndeni? Abi neti ba sedi bon. Aba neti basedi bon, neti ye nabenga na mwana na Mwana ye. bo mokolo normalement aloka Michael Jackson ya normal. Michael Jackson mpe ya faux, taamona pa mokolo momi wana. Omoni bato barépondaka yo te, ta mosusu onde babangaka yo. Nga sedi bo mpona répondre na bango elo te. Anima Kwala, keba. Yo banga to abebisi yo ta. Abebisela nga na nini? Neti nga nayebi, akoyeba na vie na nga te, mpo nayebi ye te. Soko Anima Kwala eza mbano asuka, tu ne connais pas, toyebani te, oyebi nga te. Anima Kwala, so Anima Kwala naloba na yo, ali kosalir bato. Taka, imagine moto asalir princesse na Maswako. Princesse aza sere na biso, respect, asololaka bien na Maswako, mais bozomona bato bolati eloko mo boye mpo bosale nini? Neti ye vraiment azwi ba otomona mama bongo, oyebanga bien te, naza impoli koleka yo. Nga nako banda obanda nono nokende banda lelo ti suki okendanga epai te. Soit disant Anima Kwala wa mokolo, respecte toi, wa mokolo, se respecter. Omoni mambo oloba, otraita biso bakomende to batakisi. Anima Kwala, banga makambo, banga makambo, nayebisa yo, banga makambo, banga makambo. Bon, rappel na kisi ya solo. Anima Kwala, banga makambo, nayebisa yo. Nga sedi bon, nayebisi yo, banga makambo. Na bande lisusu, so continue, ose retrouve na chambre na ngai elekela awa. Keba, nayebi yo te, yo mpo oyebi vie na nga te, tika. Donc il est dérangeant quand nabengi mwana. Te, babiloko ya bongo vraiment nakoka mamoni trop. Ati ocréer frère na nga mwa beau garçon awa, beau garçon alinga ye e amilinga fia koyeba milinga na ndenge mabe te, amilinga, amilinga fort. Eza ndenge na bino balobi yango mpe na kati ya audio, mpo tokati alobi que c'est comme si bagarçon bathéâtre basimbela. Neti ye no fia nalo balenga nga na olenge nano nini, nga no nafanda na okipe te, aya pembeni na nga, taka natuna ye question, nasi abi oh. Aux États-Unis. Yo na nini? Mwasi kitoko. Ah, n'importe quoi. Nabenga ye, nasi eyaka etali nga te, akuta biso tolia tomela, natuni abi: "Oh, outala nga mingi?" "Oh non, natala o na tete." Nasi abi: "Oh, mais na remarquer ti oye pembeni na nga, bato wana bango basilika biso te." Eza groupe na biso ya WhatsApp, eh? Baninga na nga WhatsApp ya bayaminga lelo, atika biloba lobako, nayebi ye te. Na ni numéro na ye ni compte Facebook na ye. Donc atika bilobaloba mpe naokebisa nde Ani Makwala. Omoni Ani wana, bango badolo limbisa nga na okeno mabe, okendanga epai ti omoni otota biso batakisi seke banga siko makambo ali kosalir bato fort, bilobaloba ezanga ntina. Eliki ah non, akoma juge, juge bato basala. Alongba wana gigolo ya nini? Nasalelaki gigolo. Tu sais, problème eza, non, le problème c'est quoi? Bato balingi koloba bilobaloba fort, balingi koqualifier bato. Tu sais nde tovivraka boye, balobaka mongala moko afingisa bangala nyonso. Il y a d'autres personnes oyo basala ta mosusu baerreur. C'est pas dit que lokola basala baerreur, X a une erreur oyo mpe X a une erreur oyo. Non, chacun de nous a sa vie. Moto aza na vie na ye. Toza ndenge moko te, tozwaka me toza ndenge moko te. Parce yo olingi omona loko omonaki X asalaki, asala erreur boye, yo olingi olatisa yango bato nyonso. Attention hein. Anima Kwala, attention, naoloba na attention, tu me connais pas, oyebi nga bien te. Na répételo, na impoli koleka yo. Yo impoli te, naza impoli koleka yo. Anima Kwala, obenga biso batakisi seke, keba, keba ni écoutelo cher, obima na chambre nango, ondima te, keba. Eh, boni na vie nati ye na kenep sia. Michael Jackson okwa lekisa, tobeta so mosusu ye te. Voilà, c'était juste un petit éclaircissement par rapport à. Asalaka bozoba trop. Tu sais, pasi oyo princesse ayoka to bayeseke abima na maswaka, nayoka bien te, nasia bia information. Obi. Azwa information ya bino. Ya nalobi ti mama noti oloba so osali chaîne YouTube, eza mabe te. Sala cope na ndenge ya bien. Kosala cope te mpo oluka osali bato mpo okotisa bavie, c'est pas bien, eza bien te, eza bien te, bakisi eza bien te. Nde bosala bwana bachaîne na bino boye, sala mosala na yo ndenge esengeli, mais kosala te pour salir bato, bato batala efuta nini? Parce que okutana, parce que osala mamno, bokutana moto wanga, c'est bon na pe moto ebebanga keno mabe hein. Barezi, tu vois te que tu me vois là, à part théâtre na tanga, je suis ingénieur MIT, maths info, na tanga, naza ingénieur. Moi, je travaille à l'Orange te. Bo bato bamona biso tosala théâtre boye, bamona biso lokola babandera te. Non, attention, nasala bémission mingi te pour éviter des bêtises. Omoto na ye nayeka mpona kebisa ye. Mwa mwasi na Eliane, nayebi ye te. Aya comme fan, atala nga na TV, aya sololaka nga, c'est tout. Après azwa numéro na nga, abenga nga te. Naza na ni Facebook ne na nini na ye. To totika bilobaloba. Tozala bandeko mpe na poto, ba grand frère, ba grande sœur na poto, esala bien te. Je sais pas, nakoloba mama bongo te parce que nayebi te, j'ai pas de preuve. Parce que baaudio nde ebimi nde mpona bongo. Anyabi abandaki kobenga Ada po aprévenir ye, mais Ada boya koyamba ye. Mosu aboya oyamba suite ya bacomportement na ye ti. Omoni moto omesana osala mabe, atoyi na mamobo soit disant ya solo, bandimo mpe kaka te, bamono kaka koza aventurier. Non, il faut changer ligne de conduite. Mama, conseil na opesa yo, changer na conduite na yo. Ozala baproblème na bato ebele. Omoni so batya yo mpo olandela bavie privé ya bato, ocréa mpe na mambo ezala te. Omona wana poto, yebaki bacomédien, yebake bacomédien mpe bakendaka poto. Ata olobi lelo na oyaki te, mais soki okendanga mabe, so lelo okutani nanga, so oloba mabe mpo na nga. Donc changer quand même, changer. A conseil na opesa yo, limbisa so nalobi no mabe. So oza mama te, nabangi te, nalobi te, nalobi bwani okomoni boye, namoni na mokolo, mais napesa conseil. Ntango mosusu nakoza mwana na yo, ntango mosusu mpe nakoza leki na yo. Conseil kaka net. Akende nga wapi? Akokende na ngai epai te. Baresi baza, akokende na ngai epai te. Banda lelo ti lobi, akokende na ngai epai te. Omoni ye, bato po todeya bacompris na ye, eza na ndenge na ye, fa kotisa bavie, acréer, bicréa, créa. Akeba, akeba, keba. Oyebi Sedibo bien te, keba. Oyebi nga bien te. Ani Makwala, oyebi nga bien te. Tu connais pas, tu me connais pas, oyebi nga bien te. Voilà. Donc c'est ça. Ok, merci. Ah bon, ça vraiment conduite na ye, ça la bien. Voilà pour l'éclaircissement. Donc Eliane, c'est pas bien et bien. Yo nde moto opanika c'est bon parce que c'est bon aza star, yo nde otalaka ye. Alors bandeko na biso basi mpe bowutaka libanda botalaka biso, bozalaka mpe na mwa vérité ya mwa bosembo. Ah, ocréer eloko moko boyebi ke to namoni photo ngo elekeli nga eza mama. Ya bafille États-Unis. Ah, barisi namoni normal nde bafille nyonso kaka eza na 2019 na, si je me trompe pas, ekozala na ba avril, max avril, bilo mwa bongo. Kala kala aza leste kaka boye, kingo boye, baza kodesinga ba fi wana. Otala boye ndeni natali na remaki, otala nga yaka aye nasebi, oh, otala nga boye kwa nga seli bo natelema eh lampada te na ndenge naza na orgueil te, me namiyebi natema te. Nabengaki aye, natuni yabi, oh, ntina bengo ya bato oyo basiliki mpona te bami na ngai ya groupe ya WhatsApp baofandisa nga, nayebi kutu te azwa nimero na nga, abenganga te. Voilà, donc on passe pour ne pas rester scotché sur ce sujet. C'était juste une petite en fait parenthèse. Tofongolaki pour que toluka tokanga yango. Alors c'est dit bon, 2020 yango depuis bandi mpe kaka bascandale, bamakambo nyonso mabe mabe ya ebele, bapoison, baliwa, toujours chez les comédiens. Qu'est-ce que tu pourrais dire en tant que comédien par rapport à bamakambo kaka ya bascandale kaka ya mabe oyo ekolatalata kaka bino en tant que? Eza kaka teke elata comédien, parce que mpo lelo ezwi comédien, mpo lelo ezwi comédien yango bato bakoloba bongo. Eza na bato ebele bakufa ba bacomédien te. Liwa eza mama Nzambe, mais quant à biso nde bato totikali, toprendre conscience, tobokisaka etamboli na biso. Elo naloba yango. Voilà. Merci beaucoup, c'est Libambo Malam. Merci vraiment, merci. Napesi Gos Maele, mon ami. Ah, Gos Maele. Gos Maele, je te salue. Eldina Karimon, moi, na maman Simone Evariste. Ah, napesi yo mbote umela. Velanga Jojongo Naimene. Jansi Memboule le ministre. Patrick Anthony depuis États-Unis. Na Bosen sur TV na ngai. Patrick Ndendak depuis États-Unis, napesi yo pe mbote. Jansi Memboule le ministre. Ah. Oyo meminga likolo a. Baresi yango mona nakimaka nanga baémission mpona makambo nasala baémission rare. So nasala émission parce que naoka kanda nabe fo na répondre ye. C'est pas vraiment important répondre, mais epesi nga na kanda fai nalobaka. Mpo nini te keka poto te mwa malila nezwanga ti. Na balala cimetière. Cimetière. Napesi mpe nanga Anse Luzolo mbote, aza kaka Anse asila, aza kaka. Eza par rapport à vision ya moto na moto. Génération mpe kota na théâtre, yo tokoplace na 47 génération. Nayebaka te, ngai mona mituna na na génération nini, mpona ngo nayeba bamasa na nga, bafego, basinclair, banike, bahero, bamarcus. Napesi ye mbote depuis Canada. Napesi banani oyo nakuti na baprésident Ada, barais, bafendi, bato ebele nayebi mibala te. Nango place na génération nini, mpo namona yango mwa désordre fort. Yo nde omona yango otyanga génération nini? Bon, nayebi ti toluka nano tosala nao bilan nango pour que toyeba. Mais c'est bon, bato tu batali yo, okopesa message nini? Message eza ke c'est du bon artiste et comédien, nasalaka théâtre nde boyebi. So bomona ye mwa absence na nga parce que nayaki na baproblème, on expliqué, et bientôt bosepela. Bafilm eza ebele, basource na to ojoué ko film moko baresi po yo olobaki na sila. Na joué film moko boye ebimaki na Top Vision, titre nango ezalaki najouaki leka Marina, Marina Bela Liboma. Bosani titre nango na janvier ka awa epesi mpe makambo na poto makasi. Bafilm ezoya, basource, bagag, mais nasengi bato tu balingaka sedi boso ngo monanga ma mingimingi, bosabone na Maswaku TV. À part Maswaku TV, bosabone su na Strong Congo TV, place bomona c'est du bon. Motu nyonso amoni nalobi mabe, veuillez vraiment m'excuser, vraiment m'excuser. Naza motu, peut-être ayaki monte na contrôler bamaloba na nga te. Motu nyonso amoni maloba na nga mpe ayaki eshokaki ye, echoke ye plutôt, aexcuse nga. Mais toyebaka korespecte bato, le respect réciproque. So yo respecte nga, nga mpe na respecte yo. So tala mathématique, flèche aller ya mpe accompagné toujours na flèche ya retour. Donc to se respecter. Esala mpasi bato bazwa biso bacomédien lokola bato moko babandera te, bazoba. Non, obi te, ngai nano naviva na mwasi ya moto te, donc nayebi te nakorépondre nini na mambo wana. Nayebi mambo wana mpe te nde ezala. Attention, Baresi, naza mwasi ya, naza mobali ya motu, non ya bato. Voilà, napesi Eldina Carrément mbote. Baresi, tika omemanga place olingo omemanga na Eldina Carrément mbote. Pesi Mifi Ifeko, napesi yo mbote, la mama de Aira Aidan, napesi yo mbote. Nabosani te Nathalie, eh? Motema ya Kene Kene, ebi Kene Kenet, ex animateur ya Wera, champion de ring Kene Kene, napesi ye mbote depuis Belgique. Napesi bato tu olinga Sedi bon mbote. Nabosani te Laetitia Ngolo, mama ni mama, je te salue. Contact na opéa. Moto nyonso alinga contacte ngai, oke na Facebook, otape C'est du bon Mboma Lampada, C'est du bon Mboma Lampada, soit ozwi nga na +243 89 83 18 6 5 9, +243 89 83 18 6 5 9. So bengo, ozwa ngai. Nalela bino trop. Anima Kwala Kola. Voilà, merci beaucoup. Ça n'est fini pour aujourd'hui, la mise internaute. C'est un grand plaisir de présenter cette émission. Vous êtes nombreux à nous suivre. Alors, vous êtes plus de 19 000 abonnés à nous suivre. Alors, continuez toujours de vous abonner parce que avant tout, il y a nos films. Pour film, tournant la semaine. Donc, Cadeau ya Papa. Ils ont un film écrit par Dacosta Mokina, produit par moi. Nouveau producteur mature, Barezi Baza, monsieur le journaliste. Alors, tu dis que boza na mode confinement, boza na bandako lokola biso mpe toza na bandako. Alors tokotiela bino baémission kitoko, tokotiela bino toujours bafilm ya bien pour que botala yango ebandeli ti suka, boignoraka bapublicité te, s'il vous plaît, et puis bosabonner. Alors nayokaki déjà badoléance na bino ya kolobaki: Barezi, tika batitre ya lokuta, tika batitre et tout et tout. Alors je vous promets que motu na bandaki kotravaille na ye, moto abandaki kotya batitre mabe. Alors ngamona récupéré nyonso na maboko, plus jamais batitre ya mabe, parce que boyebi que Exemple ya Télévision ezalaka na batitre toujours ya bien. Alors so batie mpe batitre yango ya bien, boyedaka biso mpe botalaka yango, boignoraka te, s'il vous plaît, ekosala bien. J'ai beaucoup d'estime, j'ai beaucoup de respect pour vous, car grâce na bino nde bokosalaki babiso oyo tozala mpe lelo batu, parce que kotala biso wana esalaka biso bien. Alors grand merci à mon vieux Modeste Biapamba, le vieux, hein, mon vieux Modeste Biapamba, je te salue. Motema ya Jenny, à Street, deux fois par an français. Grand merci au couple de Kakanza, Motema ya Gina Wajina, Mwana Yolo, Mwana Dallas. Et puis un grand merci encore une fois de plus à celui qu'on appelle Léman Abiti Djogo. Merci à mon vieux. Ils sont nombreux, hein. Motema ya Jenny, oh là là, les noms m'échappent. Voilà. Donc merci à vous tous, merci à vous tous. Contactez Patrick Djomali, son numéro pour Merci à Giovanni Baza, notre cadet. Merci à DE d'avoir réalisé cette émission. Puis merci à Sidimon. Merci mon frère. Merci. Cette invitation. Nous sommes arrivés à la fin. Alors d'ici là, portez-vous bien. Mon numéro est affiché au bas de vos écrans pour le reportage de vos mariages. Reportage ya matanga, reportage ya anniversaire, reportage ya eloko nyonso. Mais neti elongo oyo monene, oyo monene makasi. Ya solo, oyo monene. Omlowa Kabila le père. Musée Laurent Désiré Kabila. Comme sa face n'est vraiment. Ya solo, ouais. C'est face à ba bourgeois. Comprends kaka likambo ya mokoti maki. Orgueil. Oyo ekoti. Orgueil. Orgueil, taso Nzambe osala fo oloba ti. Quand Dieu bénit. Plus tard, ye mpe okóma no ntango oke poto, okoma osali yo na bacomédien. Jamais. Jamais. Bato na ngai, ngai asaka mosala na déontologie, ngai na parvenu te. Voilà, yo botangelango, ba batangelango. Ebele mpena bayaka, bamonaka différence ebele. Sikoyo bayaka ayeka bo. Merci YouTube, merci beaucoup. Ça est fini pour aujourd'hui. Alors merci à vous tous, je vous aime trop. Abonnez-vous et bonne suite de programme sur Exemple Télévision. Bye bye. Exemple TV eboti Zéro Bêtise TV. Fidèle amis internautes, ba maman, ba papa, ba tantine, ba yaya, ba Baza. Monsieur le journaliste na bino na ye lisusu. Quand ndenge bopesa biso confiance na Exemple Télévision, bopesa biso lisusu confiance na Zéro Bêtise TV. Est-ce que boyoka nga bien? Zéro Bêtise TV. Zéro ya chiffre zéro te, mais zéro ya lettre. Obeti ZERO espace Bêtise TV. Omona ba news, ba actualité ya solo ya sûr. Oyo ezanga bêtise parce que biso kuna bêtise eza te. Bokuta théâtre, musique, cinéma, nyonso ba émission ya bien, ya politique, ya chronique musicale, ya chronique sportive. Alors bo s'abonner massivement. Yo moto boya bêtise, yo moto boya anti-valeur, yo moto boya mbindo, yo moto boya ba titre ya lokuta, yo moto boya bêtise. Alors place ya malonga yo s'abonner eza un exemple télévision. Zéro Bêtise de télévision eza wana mpona bino. Papa, mama, yaya, ndeko, tata, mwasi, yo moto okotala ngai, olingaka Barezi Baza, opesa ye confiance na Exemple ya télévision. Alors toyeli bino Zéro Bêtise TV. Oboya bêtise, oboya antivaleur, oboya eloko ya mabe na matoi, tofongoleli yo porte. Zéro Bêtise TV, Zéro Bêtise Télévision. Okoti YouTube, obeti Zéro Bêtise TV. Zéro ya chiffre te, zéro ya lettre. Surprise ya kafu, ya kafu, ya kafu. Barezi Baza, tomoni confiance oyo bopesi biso na Exemple Télévision, yango toyeli bino Zéro Bêtise Télévision. Tomona ngo na Zéro Bêtise Télévision. Alors tosali yango mpona bino kaka. Le bien ya kosala eza place oyo bakomaka s'abonner. So okoti na YouTube, obeti Zéro Bêtise TV, omona ebima wana, place wana bakomi na rouge "s'abonner". Ocliquer kaka wana, omona notification moko eza mopanzi, mwa cloche moko boye wana, pa ofini onotifie, ekosala bien. Zéro Bêtise TV, bamama ye, bamama ye, Zéro Bêtise Télévision, mwana na bino, bamama mpendaka naka mwana na bino. Alors bamama, bopanza message oyo, bobenga, bobenga, bobenga batantine, bayaya, bandeko, bavoisin, bosopana ebele na Zéro Bêtise TV, Zéro Bêtise Télévision. Bos'abonner massivement na Zéro Bêtise Télévision, veut dire que abonnez-vous massivement na Zéro Bêtise TV. Bamama ye, ah, bamama, mwana na bino yeyo Barezi Baza. Confiance oyo bopesanga na Exemple ya Télévision, bopesango mpe na Zéro Bêtise TV. Bozwa théâtre ya kafu oyo ezanga bêtise, théâtre papa, mama, bana bokotala yango en famille, émission papa, mama, bana bokotala yango en famille. Zéro Bêtise TV, ZB Télévision, Zéro Bêtise TV. Ah, chaîne ya malamu ezanga bêtise. Buzoba kuna eza te. So buzoba ezali, nayebi te kua euta wapi. Mponga moko Barezi Baza, monsieur le journaliste ya moto ayebi déontologie ya mosala oyo, moto afanda na banc ya classe to wana bongo mpe kaboche mpe bongo eza Zéro Bêtise TV. Toyeli bino, abonnez-vous massivement, massivement, abusivement même. Bo abuse to ya abonnement na Zéro Bêtise Télévision. Yo moto ozalaka na Exemple ya Télévision, yaka noka mbango na Zéro Bêtise TV mpo rater te. Hey, Zéro Bêtise TV, Exemple TV boti Zéro Bêtise Télévision. Alors bos'abonner, bos'abonner massivement, bopesanga confiance kaka nde bopesanga, nasalelaka bino mosala ya kitoko. Kuna bozwa théâtre, musique, bagag, bozwa bafilm ya solo oyo ezanga bêtise, bémission ezanga bêtise, batélé réalité kitoko. Et puis nabombelo moko naobimisa na 2020, rubrique na nga bamama ye, rubrique na nga bamama ye, bamama ye oyo mpena bolinga nga kua, oyo bolinga nga kua, nga na ndenge nga kua Barezi Baza. Exemple TV eboti Zéro Bêtise Télévision. Alors s'abonner kaka. Okoti na YouTube, obeti Zéro Bêtise TV, omona place bakomaka en rouge "s'abonner". Ocliquer na wana, omona cloche eza lokola ngonga, ofini wana, notification nyonso, bémission nyonso ebanda okota, bagag oyo, bathéâtre, tout oyo ebanda okota kuna pour que bozala branché. Ngai ake na ngai, nakimi mbangu, nake kos'abonner te, nazongi, nakimi te, nazongi. Obotani nkombo Zéro Bêtise TV, nake mbangu sikoyo kos'abonner. Voilà, bonjour, bonjour, bonsoir. Bato nyonso place bokotala biso, mbote na bino partout dans le monde, non seulement la communauté congolaise, mais les Ivoiriens, le Gabonais, le Français, partout où vous suivez Exemple de télévision, Barizi Baza, monsieur le journaliste na bino yeyo. Alors, je suis venu vers vous pour vous annoncer que désormais Barizi Baza, Exemple de télévision, tosali fondation Barizi Baza. Fondation ya Barizi Baza eza wana mpona koaider, mpona kosunga bato nyonso baza na baproblème. Baoyo nyonso baza na baproblème, ezala baproblème oyo ekotouche peut-être social, bazangi ya kolia, bazangi ya komela. Nzambe atutisi motema na nga ya mokie oyo tokobanda kozwa, tobanda kokabola yango na baorphelin, na bana bitike, na baparent oyo bakomi déjà na baâge avancé, oyo peut-être batika bango na baveuve, en fait bavieillard, baveuf et tout. Tobanda kokabola na bango. Yo motu okozala touché, oyo banda kotala biso, oza na besoin banda kocontribuer pe ata 100 fois, parce que la Bible nous dit: celui qui donne aux pauvres prête à Dieu. Alors soki olingi odefisa Nzambe bomengo na yo oyo ozwaka, to mwa moke oyo ozwaka, okabolaka yango na bango. Alors tobanda okoki komemela ya bango, parce que awa Exemple Télévision eza mpenza exemple. Donc toza wana mpona ONG na biso oyo tolance yango, accompagné avec Yannick Chamba, qui est mon sponsor, qui est mon boss. Ye moto aza mpenza touché na likambo yango, abi Baresi, pourquoi pas 100 francs nga mpe nazwaka, tokabola yango na bana bitike, baorphelin. Tobanda kokita, tobanda kosala descente. Alors numéro na biso ezalaka affiché wana. Yo moto ozotala biso, oza na elamba, oza na carton, obanda otinda bapaire ya bachaussure ya bana ya baâge nyonso, osangisi kaka, tobanda omemela bango epai na biso. Eza en toute sincérité, tosali yango te mpona kolia mbongo to mpona kosala nini, mais c'est une question de conviction, une question ya motema. Donc nde toza touché, accompagné de Yannick Chamba, oyo alobi ke Baresi baza na contribuer na vision na yo pour que to aider baorphelin. Donc motu to kotala biso, oza na besoin oyo aider baorphelin, kohésite te, benga biso. Adresse ya kitoko yango oyo, Exemple Télévision. Merci, merci, merci. Fondation ya bino yango wana. Merci beaucoup. Mbote, oyo eza Brown Cosmetic UK. Oyo eza produit ya nzoto, elongaka batache. Soki olingi kozala na teint moko ya bien, ya propre, oyo eza produit na yo ya kosalela. Oyo eza mpona maboko, kolongola batache ya makolo mpe bagenou e bacoude. Oyo eza huile ekendaka na produit ya nzoto. Donc soki oza intéressé, okotindela biso message na WhatsApp. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabone, bosabone na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na misuni nyonso, susi emema ye. Baresi baza na biso na lelo, Baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.